Otamboli ndenge nini obeti makolo ndenge olingi ozwi ba avion ozwi mituka okobima na libanda mokili te toza kaka wana kati ya mokili awo ndenge nga nakolela quartier nzoka nde etikala boye bamasa na ngai ya bomwana nzoka bango to bato nabungisa na famille okota na kati ya site wana Jisempa di Video TV posala ba découverte yango na sengi na bino bosabone massivement bosabone ebele na site oyo Jisempa di Video TV pour la découverte salema émission wana découverte ezo ko soutenir l'orphelin na Beni na Ituri bandeko oyo ba perdre ba parents na bango bazo bénéficier déjà na aide oyo émission découverte avec Jisempa di Video TV bandeko baza na Angola baza concerné d'ailleurs so côté déjà na site ya Jisempa di Video TV on découvrir déjà Palanka ndenge koma mikolo ba ko découvrir na Kisasa pe eloko ko lobezalité découverte ezali on a ba quartier tokola ba commune biloko na déjà sur totali déjà biloko ebele concernant ba bisika otokolela ezare lengi ko découvrir ba betolo lisolo moko boye non yokate avec découverte ya wana site ezamoko Jisempa di Video TV découverte découvrir ko to découvrir kati olinga ka likambu don fo ya kaka ke ba yebisaka yo trop de masolo pe moyen te yo pe zala na lisolo obetela moto Jisempa dio Keti Lumana Aimé Monzou Lady Makindo Vibration Schengen Choc Batsu Like Makengo Mituka Ebele La Fleur d'Hélice et la Bozé La Parisienne Emi chéri pointé sans pompa Alléluia Jisempa di Video Yokanga mawa papa Nakomi kokondo nzoto na basusi Kaba yokome mangambo na fami nanga Soki na weye Bokiamba Bisol Waka Ngambo mosusu moye na katisa ete Dibale minene ekaboliye Asenga nguyana yawe na tambola likolo ya mayi Lukula Yesu Masia pona alanda yo Ikuse bintika. Merci à tout le monde, ça dépend à Air Bokolanda Biso, bonjour, bonsoir. Na babone nyo se agisse pas du vidéo. L'émission Polele Kinshasa. To bena Polele Kinshasa to ko bandaka ko bimisa babilo kwa sika. Lelo to yena veni di yangi juste pour na ko luka mama moko ya mukolo a ko beta biso penza histoire ya njili banda ndenge nini en fait. Njili banda ndenge nini, njili bakabula kango ndenge nini, batere banda ki ndenge nini. Bokoye bango à travers ya maman to solola na ye. Merci à ya Willy Moucheni Kodamboka babi choisi matata. Vieux Guilhem Maïndou le mannequin de Paris. Merci aussi à Nicoletta Ben. Babi Moutolat saka petit na ye Nicoletta Ben ba merci. Merci na bato nyonso balingaka Dorcas Ross bo s'abonner massivement na pas de TV. Émission na bino polele et que banaka ko transformer to kolobela nyonso. Otromeka obetani mwa masolo ya njili kwa bapanzela biso teke njili banda ndenge nini Guilhem Maïndou le mannequin de Paris bobi bana njili lelo boza ya kosepela bao nyonso baza ba diaspora po bazo panza penza teke ya njili kwa tobeta penza masolo ya njili ndenge ezalaki njili bandaki ndenge nini bato bafonctionnera comment na njili mutaza mieux placé ya ko expliquer biso zali po ndeti ngaku histoire ya njili na yebi na ngango te bana lelo tilobi na yebi kutata katikati te taka ko ba veni ba quartier na yebi te ba veni ba quartier na yebi te donc toi on doit penser moi précision à bien voilà avec sa micro on panzi ya maman na biso mbote mama
Na bongisa no na vanda na po to panza te kanjili mbote. Mbote ayo. Kombo nani mama? Kombo na Mania Joséphine. Mania Joséphine. Ouais, tozana kati lupango ya mama Mania Joséphine. Awo mikaotalisa biso njili ezalaki ndenge nini, njili ebandaki ndenge nini. Bakabula ba mapango njili ndenge nini, tozo explication ya claire et pas mama na biso. Mama Boni. Madame. Santé, ça va? La santé un peu mouké na ngolo na ye. Voilà, bana njili baotala ba baza ba diaspora ba obakei. Baotala baza posa ba ye ba penza njili ebandaki ndenge nini. Merci. Na ndenga na yebeli njili nga na koti na njili na 56. Koti na bana nyoso awa. Na saki na quartier 9 et papa na maman. Après pakufi tika na mama bali na kusala na yeko somba awa. Na somba na quartier 13 na 1980. Na somba na quartier 13 na 80 le na somba ke sikoyo. Ndako yala kite awa nzeta munene yala ki asavoka. Esika na tia moi next one ezala ki mapela na tongi. Na tongi na yeko vanda me et pas mourir ezalaki na onka polele banda uka bungu mona ndako papa zalaka na bien awa le pongo ezaki polele mapango ezaki na onka polele bima bokende boy na soma le pongo na 5000 en 1980 $5,000 $5,000 to kolia dollar te 5,000 francs 5,000 francs feza ba francs bon mo ya ba kasavu to Mobutu en 1980 soma le pongo na 5,000 somi le pango mena kuta na ba coupe belé mais na yeko récupérer le pango na ngai boyoki le pango ba somek na 5,000 francs na 5,000 francs à l'époque vers 1966 vers 1980 a sombi le pango na ye na 5,000 francs 5,000 francs to ko continuer explication ba na bana nga to vandi vraiment très zalaika bouye to so masanga na nganda bareza ko René nganda boye tant to alaki na 9 bareza ko René ndunga ne zalaki esika moko lokola rond-point moko boye ndunga ezaki côté wana nyonso ezalaki na ka isolé to ka isolé mais ndenge bato bazokota to bando fungwa to ko ndunga ezaki ko René nganda pa bino bozali ezaki ko René pa malukombo bon zoke ne mela kuna mela boye to vandi to zokola to bota ben bato bando kota moko bato bando kota 13 etondi 13 etondi 9 petonda ki po 9 to bandela kana 9 na 9 pa papa sombaka asoma lo pa on a 1000 francs les rois 1000 francs congolais 1000 francs français sur 1000 francs na 1956 sombi lopango tepe kokota tofandi na 9 na pubalo esika ndunga nesika basala étage na ngambo ezalaki nango polele tata zalaka wana azakoza na quartier 3 asombi sika na pona mwana botaka mwana moko Geranda asombi lopango wana ale tata na kokufa Geranda azu ba problème na famille ti bateki tata atongi étage en face ndunga pa bino bozali koteka oti ba terrasse na bino wana baido bavanda kwa na lupango na pesa ka isolé kotene za ka bongo okima mbangu paka to kine ko bomba na kaka ndenga ki polele penza polele clôture ezala ki tenga pena na clôture te biso sto kaka bongo polele ta mo ki les ont changé fotonga o sala nini ngana sali clôture na ngai tout autour oyo ngai moko o sali clôture no na nini zela 80 na sombi le pango na 80 na koti na 80 na 80 na sombi le pango na 80 na tongi pe na 80 ningo sala clôture na 81 na sali clôture na 81 ndenge bomoni boye na sali clôture na ngai moko boye polele yaki pona kangi boye polele na kangi aina yoko za siko na kokoloba na balabala kobanda awe pa inanga ngamuta liboso na saki clôture
na papa na ngambo ye pasaki clôture o etikali ni saki polele ba clôture ni somoni na miso nanga baza ko sala na vandi na 80 na boti ba mwana nga sukati na boti ba nanga nazana babali bali na bango bon njili isa munene bali na quartier 1 quartier 2 quartier 3 quartier 4 tout ça qui zola ka isolé yo mwana 13 OK na quartier 6 o luka mwasi oza na problème bakokale yo mwana ya 6 oya okota 13 ndenge moko 5 6 ndenge moko bon soko oza na 6 olinga mobala ya 5 oza na problème tokobala na ka biso na biso kabo mwana tamso zali ba sente okoti na lupango wana ndenge bana njili bazalelaki wana ngana zate mende na ko vivre ndé to ko vivre ka ndenge wana to yebani ti quartier 3 quartier 4 5 3 2 ti allez d'ailleurs ko kota réunion ya bana njili en action njili mobimba ko banda quartier 1 ti na quartier 13 ne kota réunion wana ya bana njili ti ndenge na vandia naza na réunion ya bana njili Kanyo osa diraki na nini ibanda na nini ngai zela mutu ekomi ko chauffer po awe ba souter na sali mingi na réunion wana ti le na papa na bino na réunion bana njili en action lokwa sikoyo mokile komaki na onka boye na ndenge bourgmestre ba yeko longola bourgmestre po azali akomaki président po masumu de basumu tazalaki président na biso akosana teka yemtaki président na biso lera président masumu ko aki président na biso alongwe ati président Roger pas Roger na Kikunda alongwe ale relève ye na bourgmestre nani muto nani alongwa na nani na sembu bourgmestre na biso ati aliko na sembu bourgmestre o mikolo va bourgmestre mikolo nani Senghor ayiko za relève titi to vana Senghor ayiko longale balongole pe bourgmestre na ndenge makamu ndenge ko ikaka na leta na ndenge azali wana ale to subesi ya réunion ale remplaçant na yeko zoma Jean-Pierre azalaka na marché oyebi Jean-Pierre ayiko za relève yende to sana iti siko mais lokola malade ekotaki René zakina na besi na to recommencer ti ozo mona ko banda buiti ko banda nga na yebi en tout cas makina kubanda makina na kwen wana ezalaki bongo te ezalaki sika moko koleka oza très bien so leka kitoko okozala pe bien posé mema ebeba ndunga na eko beba libulu moko esalamaka wana ti ba eko bongisa ndenge to bandi koleka na bakamion mati makina oyebo ti oyeti na ke kumbi kuna nyonso toza okende kotambola na ba réunion to kokende kotambola tamu supe omoni nganda mwa masanga boke bomelika abongo toza ko vivre ndengwana toza ko vivre na bolingo ya makasi ke bolingo ya siko ya kuluna ya koyokela batu zwa tozalaki bien moyibi alaki te bitumba ezalaki te eloko moko mabe ezali koleka te mais ces derniers temps ekomi bitumba barankine bakuluna toza su kimia te na 13 ezalaki quartier moko toza kimia bato bazokima kote mosusu baza kosoma mapango mais siko 13 ekomi quartier bakuluna toza su kimia te na 13 toza su kimia te kolala na biso 13 oyo lelo kutu eza na courant mais yo lobi yango 13 amabe ntango nakoteka na balabala na biso kobanda awa ti coin nga mutu aliboso nakoteka masanga awa mais ezalaki nga te ezalaki défenseur na nga mpo nga naza okende nanga mosala napesaka charge na défenseur na ngai mutu nyonso ayebi ye komona majuju ale salingana na pesi moko salingana tofandi bato nyonso bazala komela awa banani baza komela awa surtout batatu ya kala bazala komela awa nabenga lokola exemple napesa papa nani na kiveta na coin nani kaza hotel nani ko akufi na ye mikolo na kinkelelo aza hotel akino hotel wana ye groupe na bango nyonso wana ba Jean Kilau tututu bakomela awe pa na ngai tunanga toza ko masanga na nini na glace kosoma masanga wapi na anki na witi kuno kosoma masanga kuna po yazaki grand dépositeur uyana nguti Richard komema tia ye nango awa toti na glace tokoteka masanga na glace mwinda la biso ezaki nini mwinda winze tozi mwinda winze polisi botie boye bato baza komona wana na bar awa na isika na ngai awa
mwinda wenze na ndunga lokola zalaka côté wana so aza ko utiliser ba collement so ba nini akoyi ba sute po komi kala mais ngai na koteka masangana na mwinda wenze na glace mais plein soko melia wate oza mona 13 te lopango na ngai oyo mais mokili changera nango kaka changement ndenge tofandi bakotelinga na bamiyibi basali nyonso basakade elongi nango bozomona na cicatrice basala nyonso basakadaka soko timo lopango na ngai ntina fond okomona milangi eza na kati ya lopango oyo bakotelaka ngao bato boni bakotaka combien groupe moko ezalaki papo na 13 6 lata groupe wana eza kosala panique na 13 na kobeta mbunda na kokotela bato na koyiba bato moninga koelika mona fo bokende bino nyonso bovandi basiste ti bakundi bozongi sikoyo eza su ndenge wana te yo kokende kuna tolanda oyo ya ndenge ya nini te me ekoma sikoyo soko yo keye bembe bango bayokota na ndako yo keye bembe bitumba yo keye bembe ozonga malamu te ale 13 yango wana ebebela mpona bakuluna biso nyonso tozalaki tozalaki na biso kimia okobokola bana ozwi pondu ole ozwi matembele ole me sikoyo akuluna nde moto okobebisa biso mwana kokoleka boye te mwana kokende boye te mwana kokende boye te pourquoi na 13 nde bayebisa biso yango na bakuluna tozalaki na biso très bien masofi na kati yo te koto bani na 13 bozali na bino na hôpital moko te bobandoki ezwa traitement tozalaki na yango ya papa polo oyo auti okufa na ye mwana auti okufa mikolo oyo kaka papa polo na coin na balabala monene hôpital tozalaki nango na ngango tokende mingi kuna presque ndenge nayebi tokende kuna tozalaki so na hôpital moko mokili mwinda esika mokili mwinda ayaki kala mingi te tokende mokili mwinda mais mingi tokende papa polo mokili mwinda lera ye tokomi kokende mokili mwinda na badispensaire salami mon mingi tokende papa polo kuna na ngangweli tokozwa traitement kuna kotraite très bien na tata moko azalaki na se awa pa viki akufa kala nde tozala kokende traitement kuna mokili mwinda ye nango sikoyo na bahôpital mosusu basalisali oyo banini akala nde yango na biso tozala kozwila traitement soki mwana akangami to nini mbango papa polo okende kuna ozwi solution hôpital ka yango wana nakoye ndenge nga nayebi okende mingi papa polo tamose papa viki na se akosala na campus mais akotraite na ndako ezalaki nango te badispensaire ezalaki te ke tokende dispensaire oyo te eyalaki te omonaka nazotraite na nga nasalaka na nga na mama ye me nazotraite bato na ndako otraite mpe moto azwi lobiko ke na moi ya lelo te hôpital ezalaki bon. Merci na biso nyonso ya juste pas de vidéo bao bolingaka émission na mino polele Kinshasa polele Kinshasa tobaki tokolakisa bamakambo ebele nde lelo tokoti pa mama na biso expliquer biso njili malamu nazana bato oyo bano ya njili tu bato babima ya njili tangu mama zoloba boye na asir bazo se retrouver bazo ba ke non mama koto penza lobi ezalaki boye ngazanga mwa muke makambo penza ya njili na yebi yango penza mingi te lelo ye penza eza invité spécial malgré tout reçoit 2 personnes ou à 3 personnes kotuna ba masolo njili mais to bandaki pa mama na biso ba question dangezo continuer mais mama yo ebisi ngai so na landi ba makambo lobi na ngai olobi na nga mapango osombaki awa na 5000 francs mais lelo ba mapango eza susu na prix wana te eloko nini esali ki ba mapango ekoma na valeur awa na quartier na yo mapango so comme valeur et pas iboye mutatiango valeur ndenge départ mingi ndunga moni azotala ndunga so na komi na ndunga na meli bière na matalanga malembi na okene malembi ale siko na ndenge développement koti bato bakoti bato bazali ke bazana boyebi bakoti batongi basali makambo ebele ale mapango ekomi na valeur moni mapango eza sundenge ezalaki te boye na bote mapango ekomi valeur ekomi kutu soko zoteka lopango zoteka vraiment lopango oza na mbongo na yo mpenza kosomba osombi tiso epa mosusu bon eloko epesi biso valeur na 13 na prince oyo prince ndunga prince oyo kobanda na courbure kuna papa tina ndunga ye kiteketi nti brasserie moto asalaka yango bonanza ndenge na yebeli bonanza moto asalaka prince oyo ngunza bonanza oyo aza na zandu wana soki pa makufa na ye tata na manager na kufa na ye yo kutaki prince yango to basali na kutaka yango
nakutaka yango babandi koprolonge yango na miso na nga kutaka yango kutaka prince ezalaka moke banda kuna ezalaka moke aleti bagrandir yango na ndenge monene eketi njili brasserie eleka na ti bakote kuna bamboka wana prince ndunga prince oyo epesi valeur na 13 na bare ya ndunga epesi valeur na 13 po eza na 13 toza na 9 te toza na 13 bare epesi valeur na 13 nganda liso epesaki valeur na 13 parce que nganda bato nyonso omona ata mosa nganda kote ni na mampika na likolo epa na bino nganda epa na bino bana poto boyoka epa na biso nganda nganda malukombo asalaka nganda okoti nganda toza mwasi toza mobali te nganda wana eyokopesa so valeur moke na Ciné Jokial kaka la même famille Ciné Jokial atongi sina munene biso tokoni tala film kuna Ciné Jokial na 9 en face na 13 kapo biso sozokende kaka kotala ka film kuna ezopesa kaka valeur na nene papa oyo makazu alaki na pompe essence awa bakamini kende Nzibres bakamini kende wapi oya osomba kaka essence wana tata mosusu azalaki na kwaki nkelele ye asalaka mwa pompe moko ya moke ezalaki toza kosomba pétrole kuna yaza koteka mingi pétrole essence penza te pétrole ongala yebi pétrole ata kombo nzo yebi okima na kwaki nkele pompe essence eza penza lokwa ba pompe essence na biso alelo ndenge ezali to ndenge nini ezaki ancien modèle ya kala papa mama na ngai ya kala eza lokola ndenge ezali te ezalaki lokola mwa batie babiloko boye bati babiloko na bino botiaka wana nini soki ninali oyo tourne otika mino oti mutuka batie essence obaluki okei awa na ndunga tata makazu na makazu kaka wana sikoyo kufa nango tata kufi bana ekoma nango ka ndenge wana na nsima moto kotia so valeur tata oyo keto papa keto asala bara bibende nakoyeba nete non 80 quelque 90 awa wana nga nazosala naboti dina na 81 nayebaka papa ketu na 81 akosala chanik po osala mobali ya camarade na ngai ya mondele ndoyi ya mwana na ngai era bandaki baro fesa ba 80 quelque era bandaki kotonga wana po eza bibende akotonga po eza moto bibende akosala chanik bara papa ketu ekopesa place wana valeur na nzela oyo ezokende 13 avant kende ndako ameli na papa ketu asimi nzela ke avant kende ndako ameli na ndunga asimi nzela ke avant kende ndako ameli asimi nzela akei bato azokota kaka kota na nsima nde toza na 4 bar oyo ezalaki ntango bino bozalaki na 4 bar bandaki kosala olobi nganda awa epa ma Sophie na ndunga kutu liboso ndunga liboso ndunga debino peza po bare bande ndunga po mtu nyonso ayebi ndunga mutu abandaka liboso makambo masanga oyo na nsima tovandi malukombo aye kozwa tovandi baseri na nsima biso mpe lero tokosomba esika oyo totisu nganda ya masanga ale grand ken lisu kuna na kumbi lisusu eza korenie kote wana na kumbi grand ken aza korenie kote wana zoma bango bapesi bavaleur mingi omona te kote bekuna mnganda kaka bongo kaka bazosomba mapango mpe bazosomba bamosusu bazoteka awa papa loningisa azalaki awa teki akufi aye koteka bana ndenge bateka lupango nde atakala kufa na baza na bango lisu te totikalika na bato asikaka nde tovanda totika bademi bazosomba bato asika na bato asika atakala mpenza baza lisusu mpenza te totikalika na bademi bazosombaka bato asika ngai nakoloba batakala kaka ngai morera tata oyo na papa oyo opleki oke papa na mosusu na edi mapango ekopa nango kaka ndenge wana badeshe kokata po mbongo voilà on est là to continue kokoba na bakestion na biso to kotuna kaka bakestion pa mama na biso mama nde bozalaki obenanga na 1954 non 1954 nde osombi awa 80 voilà tokende ngai na olinga tokende nango na 56 na 1956 est-ce que vous avez na moyen de transport ebande kobimisa bino ti marché central na ville na pasi kaka
toyaki na pasi tokolongwa awa okozwa bisi na Sainte-Thérèse okozwa fulafula na Sainte-Thérèse na ligne 21 ya OTCZ biloko tozalaki kosala tokotambola nango yango wana tobundi bafulafula okolongwa ata mosusu 6 heures oke Sainte-Thérèse ta mosusu kozwa bisi 7 heures 8 heures bisi yaki transport ezalaka mpena mokuwa ezalaka pasi mais tozokende tomona mpe mosika te mpo olongwe kaka oke Sainte-Thérèse ozwi biso olongwe kaka oke Sainte-Thérèse ozwi biso ti malembe ale nzela oyo ekofungwana batindeli biso Sotraz ligne 17 ezali koya boye wana nini bana wana oyeba lisusu papa mama na oyeba lisusu mama nde yo olobaki nazonga kaka na question olobiki awa to bokotaki ezalaki mpenza développé te donc to babi développé te biloko ebele banda ekozanga siko bande kosala nde nini mpo bolia to bokende wenze bon wenze tozalaki nango mingi ezalaki wenza 5 tokokende mingi wenza 5 papa baye koforme wenze oyo ya 6 tokomokende wenza 6 wenza 6 ezalaki lokola wenze moko ezokitisa babiloko bafufu ezalaki wenze munene okitisa bafufu tosoma fuka wana biloko ebele tokozwa po epai bo biloko ewute ebele bakala fufu bandunda nyonso bapondu tozala kozwila kaka na wenza 6 tokomokende wenza 6 edeveloppe eye munene okoyeba wenza 6 ebanda na nini zela kana nazali koya koye wenza 6 mpona wenza 6 nayebaka yango ntango ebandaka ntango tozalaki na bapauvreté ta mona bazala koteka bayo kotala bunda butumba kaka wenza 6 ezalaka nango kaka mokie ezalaka lokola wenza lisolo wenze wana wenza lisolo ti papa nzambe aye kosunga ebandi kopusana eye munene tokomokende wenza 6 kolia na biso wenza 6 soko olingi olia misuni biloko ya kitoko oke wenza 7 kosoma mbisa mai soko okende wenza 7 okosoma mbisa mai biloko moko ya luxe wana wenza 7 soko olingi wenza 7 te oke wenza 5 nde tokolia biloko moko bamisuni banini wenza 7 ezalaki bata dunda bapondu banini mais misuni tokolia wenza 7 misuni na mbisa mai wenza 7 na wenza 5 atango yeko développer wenza 6 mbisa mai mpenza yaka nango mpenza te ndenge nayebeli ti ndenge nakomi boye oya mingi tokolia kaka soko olia mbisa mai ozuka ke wenza 7 kende kaka te wenza 7 tokomona na biso mosika te mpo moni ese esika bozokende osomi biso na mai oye olola tokokende wenza 5 na wenza 7 na wenza 6 wenza 6 lelo ekomi développer ko monene wana na ndenge bakamio ezali koya bakamio ya fufu ekoya na lukungu euta lukungu eye omona pene ezoleka chichichichi eleki bakamio tokosomaka fuka na wenza 6 bakamio nyonso na wenza 6 ti lelo ndenge tozosomaka biloko na wenza 6 bakamio ya fufu eyaka nango mpenza lisusu te lokola nzela ekoma nango mobulu wenze tokokende yango wana voilà onile tozokokoka na bakestion na biso tokokoza bakestion na biso nalina tuna ma Sophie eske église nini bobande kokende osambela na bane na bino wana personnellement nga naza kokende na Saint-Martin tokende mingi Saint-Martin bato armée du sali armée sali bato kimbangisi bakende na kimbangisi na kimbantsek ti fin de compte ekomi église ekomi ebele nga personnel alongi Saint-Martin naye kokota na église moko ezalaki mpe vanlongo kuna na ebunda epa papa santo na koti kuna ti papa santo tolongwe na papa santo groupe elongwe toye tovandi tokomi kosambela na mampika na likolo kuna na konti kaka ya papa lukutu na sekomafu tokosambela konti ya papa lukutu fin de compte panzani le babaki obutu azumi mbi kwa bato ya pevanlongo fo bakanga bango so aza na mikanda te parce na biso lokola azalaki sage ake akoti na ECC tanke kota na ECC toye kokoma na 53e communauté banda na kota epa papa santu na vanda tozokosala kaka boye ti lelo naza na ECC national tosambelaka awa na makina ti lelo na bana nga nyonso biso nyonso za na ECC eza nango protestant sina kokokende sambela na kumbi
nakokende sambela na ngapila nakokende sambela na ECC kuna na Gombe nakosambela bisika nyonso ezali ke mission ezali na koti te naza mundi monene ya ECC ya 53e communauté sénale. Mama Sophie tomoni yo obeteli biso masolo ba wenza sisi obeteli biso masolo ya ndunga obeteli biso masolo ya pompe essence makazu obeteli biso masolo ya ba air nganda obeteli biso masolo ya bar ya Ma Sophie. Mais na kati masolo nyonso beti na tirel koyoka lisolo école te obeti ata lisolo école te sko bana nyonso yo boti école moko te ezalaki koto mpo bana mpe bazala na éducation parce que bobi génération na biso alelo génération pourrie. Je crois à l'époque tant bino bozala ko bota ezaki génération ezaki parfait avec l'éducation ezalaki c'est que pe école moko ezalaki école ezalaki nango ezalaki na école à Saint-Martin bana batangi kuna na école ya laiki awa laiki Saint-Martin école minene ya laiki wana na école ya lia na laiki oba bengi likasi so na likasi to benga laiki ukalate kala laiki na ezali na yanda so école nini yanda école yango ezalaki menga bana nga Richard atangaki na laiki oya basi bango nyonso batangi na laiki mais laiki penza te Fifi atangi laiki te Pélagie atangi na laiki te bango batangi Fifi atangaki Pélagie atangi na Tene de la Gombe Minette na mwana nsuka batangi na nef na nef mungudi so mungu na mungudi me bat tale kono bosaninga batangi kuna tango batangi balongo bapumuki na bango bana batangi na bekolo wana oya basi bango so batangi pa hivyo oya mobali yimo mtatangi na laiki kaka nyonso atikali oya mwasi ya mibali atangi na Tene de la Gombe parce que azaki papa na ye oyo mususu ya mobali atangi na Saint-Martin papa na longoli tindi bakene bwaka ndenge azali sute ba mibali wana batikali batangaki te ekolo ezali na nef oyo asuka aye kosukisa na lulengo infirmière lulengo eza ekolo ya sika no mwana asuka botie na nini 82 82 plus de plus de 32 ans, on a besoin de 32 ans à 34 ans. On a 1932. Azala nuke abandi na école wana tilera poussa na comme na 4e ayokota lulengo musala infirmier tile lo za infirmière azala ngola bango no sosa na ngola za banati na ngola za musala munganga wana za mbani na bango omususu wana alandaki ne coupe couture aosa ku minette aosa couture tile lo za ne couturière bango nyonso batangi na bekole atangi lulengo pona mwana tango batiaki bekole infirmier ake komikotisa batangi tale kolo ya liana na nef aliboso kuna kombo ezobunganga batangaki kuna bana nyonso batangaki kuna ti bapusani 6e se balongwe babandi koluka bekole na bango ya bango na ndenge bolingelaka bino ndenge boza kolinga Voilà, merci beaucoup Naba Landinyo ya JC pas di vidéo. Merci aussi à Maman Sophie. Ninga pesi biso temps ya kopanza na teke masolo ya bananjili. Donc batbo s'abonner massivement. To bien mission so polele et ça to kobeta ba plusieurs masolo. Mais to linga to bandano na étape ya bananjili. Na ça c'est to komata commune par commune. Donc on est là pour tout servir peuple na biso. Bazala na ba nouvelle ya bien. Donc on a s'abonner massivement bat bolinga rador kasros bo s'abonner massivement toujours ça l'émission na biso avec intelligence sagesse na ça bozolanda déjà pe bozu mo ba remarque donc to yeko yamba maso fingo la tsazaki moi si na kati ya basi o ba ningisa kinjili donc to bi bato ba ningisa kinjili parmi ba fille bazaki na ba 1954 et tozo kita ba ningisa ki penza njili donc voilà année 60 donc Zaki ya koningala babi Nicoletta Ben yo ozotia kabelo balobi Lorette compressor babi ozotia las ce que tu retournes à Ma Sophie
tant bazali ko sala ngita na bango hein na ebite ngita na sosoto voilà ngita kaka hein ngita ça veut dire ko bima ko kozala na ba staff bazaki pe na bilamba na bango bazali ko lata na za sireza pe na ba kombo peza na ba précision na olingana sola penza na ma Sophie 24 ko panza penza plateau na za pembe na ma Sophie na si ko comprendre penza question na nga bien ozali ko sabie ndenge nini nga tawa na zalaki na kolata pe pantalon. Voilà, pantalon na bino te biso pantalon biso zalaki ya ndenge ya nini il pas téléphone to kolata ya basi pas le fait zongi hein pas le fait zongi yona lo baka to lata kaka biloko ba mama kala balata ki pas le fait zongi hein allez olati pante komati polyester hein nini chemise mo na tricot mo ante obino zo benga la ni bala coste wana olati obimi mais mingi maputa kamata liputa na yo olati voilà olati liputa no très bien okangi lopengo moni hein okamati liputa olati bien okani maputa mbalo olati obimi ko za bien et puis aucun concert les concert ozo kende te nazo kende concert ko mais suki nanga ngai personnellement na ko tia pen shoté bat mingi ba ko tia pen show akena salo basali zazu abongisi na ye mais nga penza ne momoni nga kaka ndenge nazali na openika suki nanga na peni suki nanga na lati na bimi na ke concert na kota mingi Makizar festival de Makizar po nazaki moi sa festival de Makizar ba sama ngwana wana tunanga festival de Makizar po mwana nga oya kota mibale tata na bango azaki president ya Empire aki president na festival de Makizar po alingaka musique trop moninga pe na sepelaka na musique dès to sa soto ke bana nji so abi wa tiba musique akala na so na telemi na kolia mbongo donc bien mo comprendre hein ma Sophie so telemi a kolia mbongo donc aza penza mwasi na kati ya basi na série ya nena ye donc bomoni apesi ba papa na bango so tuni so na telemi na kolia mbongo voilà musique akala voilà ba choqué ba nini to ko bina voilà baba ke bemba nyoke sila ka somonter bien mo sentir déjà ma Sophie azoloba tokoli tokomi boye tika to fana ba makolo komi passe moi beta lokolo c'est ça te mais musicien nini penza o penza za ko cartonner penza que so ki musicien penza do beta yo penza fo okende ka concert wana okicheza mtazala ki penza na lieu Rochero table hein Rochero na docteur Nico wana naza kokota docteur Nico okota Rochero tanga longwe basali Africa Fiesta National biso tuza kokota na misika Fiesta National na longwe ekomi to koti na Makizar festival de Makizar wana basama ngwana baza kobeta biso toza na kati sama ngwana ile tile za azali azana Luanda tika ke na Luanda pe na kota ipe concert na voilà on est la série ya basama ngwana ba Rochero na ba Josi Kiambukuta wa akufi lelo mes condoléances na famille nyonso ya Josi Kiambukuta bat ba okaki penza ba musique ba savourer ba musique ya kalaba ma Sophie voilà merci na ndenge maman Sophie apesi biso temps na ke concert en tout cas lelo mardi nazo préparer mercredi jeudi vendredi samedi pour musique ndoki toke voilà biso tokosa ma Sophie va ko préparer penza soka mo déjà comme mercredi azo ba déjà coiffure na e lamba na ya kolata merci na bala ligne ça je sais pas des vidéos Je sais pas Dio Keti Lumana Aimé Monsu on est là to kitaki na njili vraiment pour na koluka basien ya njili baba ya njili ba expliquer biso njili bandaki ndenge nini nde bomoni na utaki na caméra na ngai epa ya mama Sophie nazo continuer ko tambusa caméra na ngai na bana ya njili ya kala oba koluka ko expliquer biso njili bandaki ndenge nini njili ezalaki comment donc bango nde baza mieux disponible ko expliquer na biso tozana biso batu ya sika to ebite njili yango ezalaki ndenge nini tomoni njili comment na ba prince tomoni njili ekota courant tomoni donc tomoni makambo ebele na njili biso déjà toye kokuta tandis que papa na biso babaki njili ndenge ezalaki vraiment donc yango moni na kiti susu à vers quartier 6 na terrain oyo babengaka terrain ya je crois terrain memara Saint-Martin donc on est là to yamba papa na biso akomeka ko expliquer biso penza njili bandaki ndenge nini mbote papa mbote mama kombo nani Malonga mwana nkoi chef coutumier
de l'offre dans la commune de Mongafula. Na le chef coutumier na kati ya Kinshasa. Voilà, papa na biso azali chef coutumier na kati ya Kinshasa, Malonga chef coutumier. Akomeka ko expliquer biso njili mwa mokie. Merci à Willy Mouché Nicolas Mboka, merci à Choisi Matata, Arme Céleste, merci à Guilhem Maïndou, le mannequin de Paris, Bobby Nicoletta Ben, Batala Dorcas Rolls, tous donc sa micro et papa na biso, ameka ko expliquer biso njili banda kindengenini. Papa njili banda kindengenini. Njili d'abord ezali mai. Voilà. Mai. Na likolo kuna vers nsanda comme nango ludisi. Et comme awa vers bamanenga toko sala yeko koma diri. Alors mundele n'entendement na ya yo ki njili. Ya mwana bakoma ki njili. Mabele yo ko banda na nsanda kuna na makunga ekititi na fleuve ezali mabele ya inganga toto inganga. Ça c'est le terme purement baumbu. Voilà. Inganga. Alors kuna bisobengi inganga awa na se bateke na ba riverain o bayaki babengi ngo kingabwa. Kingabwa o nyonso mabele kingabwa. Inganga ezali mabele ya kimbangu. Alors ebanda kinini njili chef Imbali tango Monique bakaboli mboka sika en 1948 na Kasabubu batu batonde alobi bongo batata bana bakokisi bana mine tokotiango bango wapi ye akaboli njila bandi na côté Masina na côté la quartier 1 ba belge parce que ça dépendre du secteur de Baumbu le secteur ya Matadi Mayo. En 1938 secteur ezaki na Mbinza Jelo Mbinza. En 52 secteur est commis na Matadi Mayo batongi bandako ya secteur territoire suburbain. Oye commis les communes de Mongafula. La maison communale ya Mongafula ezali territoire suburbain. Après suburbain, il faut changer zones annexes. C'est-à-dire que les zones sont annexées à la ville. Alors, M. Koulend avait agent territorial à Longwe, dans le territoire. Azo Kende, na Kingankati. Et pas chef Nganswe. Parce que voilà, nous, ce secteur de Baoumbu. Alors, ayeko kuta bakaboli batopangwa ya ye atali aboyi tiens oza batopangwa bakaboli ake ayepti chef de secteur chef Kimpe ayi atali bolabite atindi secrétaire Makwala Atanas kende kotala kuna mundela lobi bazo kabala batopangwa. Alors, il y a un agent territorial régional. Il faut dépendre d'un secteur. Makwala Tana, ça y est, il y a un Meli Masanganaye, il y a un chef Imbali, non, il y a bilanga. Il bilanga. On dirait que bilanga, oui, c'est bien. Donc, on va bilanga. Nous avons un Wana nyeso kana njili toto. Voilà. Simanango mundele azongi sutra kingankati na contrôle. Ayeko kuta kama bandako. Ayi me bandako ya nini? Makobe sema kwa la secrétaire du secteur batinde gele non. Bandako no moni moye za makasi tango mususu mbule beti batu azo sala bilanga bazo boma bandako wana. Mundele atali non. Azaki convaincu te. Azongi lisusu. Tango azongi Fumembale abimi alobi toto me abi mabele na ngai na kaboli. Abi o kabola ndenge na alobi me bilo kaboli
mboka sika isili bongo batata bazala bala mine kotia bango wapi yango nanga pe na kaboli allez beko kanga ye batindi ye na boloko na madimba madimba na Congo central abimi ayoki te aye akaboli lisusu bakangi pour la deuxième fois ake madimba pour la troisième fois bamindele balobi non moto azokota boloko azobima to bomoni ndenge nini alobi te tosala centre extra coutumier kamwa centre moko extra coutumier alors nsima nango bamindele balobi bo buta moto ndenge ozokabola eza mabe biso lini tokabola sikoyo alobi mabele na ngai yo mondele yo kokabola yo oza nani atomboki abeta mondele alobi non koloba na ete il faut bobenga chef de secteur wana mfumoki mpe akufi bayo kotia Nzibo Maurice chef de secteur Nzibo Maurice akomi chef de secteur abi mpona koconvaincre chef il faut toleka sima chef de secteur aye bayokani abi bon tokokabola njili mais bato bakopesa 100 francs 100 francs wana 30 francs ya yo chef coutumier 70 francs ya l'état atomboki chef de Nzibo alobi non kotomboka te parce que ye akotia bato batrace ye akotia bato batia baborne ye moto akobongisa banzela bamai bakura kokota awa yo moto kofuta te ezali mondele moto akofuta baye koyokana bayokani en 1952 nde baye kokabola bato pango na njili wana ebandela njili soki chef embali te mbele njili eleki ezala te bazokanga ye azobima azokota boloko abimi akaboli akoti boloko abimi akaboli na madimba mbala misato akotaki boloko mondele lokola aza na raisonnement koleka biso bato mwindu abi non ya quelque chose na tata oyo il faut tokabola ye alobi topango tokokabola na batata oyo baza na bana mine soki oza na bana mine ale bapesi lopango oza bana mine te mozo lopango eza te non baza koprivilégie batata oyo baza na bana oyo baza na bafamille alors ye alobi bon bokosala babalabala oui mais nalingi te bana batuta bango na bavelo to na mituka la longue yango ala azali kotia alakisi bango bakwenkwen ndenge kosala topango c'est uniquement pour protéger les enfants et plan oyo eza na njili commune moko aza nango te non o plan ezali kaka njili okawa osuki moyo otambola vitesse na velo eza te bon babalabala oyo minene batikaki yango pamba te parce que mabele ezalaki sablonneuse alors ntango mbula ebeti mai epanzani après ese filtre nango komona quelques minutes après esili nango c'est ça la communauté et puis nayebi bamosusu bamonaki ntango be kosala commune na njile na quartier 6 aveni maraîcher plupart oyo bazwaki yango bazali baladi bato baza kosala bajardin ntango basali njile esili bango baye bakei komona mundele mboka alors mundele mboka abi bolingi nini oyo tolingi tosala centre maraîcher to banda kolona biloko tosala bajardin mundele bayokani ye na chef coutumier bajardin wana baza kosala baza kofuta chaque mois 50 francs 20 francs ya mokonzi ya mabele 30 francs ya l'état
bataxe baza kofutela moto alobaki asombaki mabele na jardin. Non, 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 ce n'est pas vrai. Bazaki balocataire. 30 francs, il y a l'État, 20 francs, il y a le chef coutumier. Et bon, on a un secteur. Secteur, c'est que bon, on a sili, a bengi chef coutumier, chef imbali, aye ko bongo na secteur. Ko kabla kinjili. Alors muto azaki chargé ya babilanga wana ba jardin monsieur Preyal. Monsieur Preyal azalaki administrateur agronome. Soko outi Kimwenza. Outi c'était Mpumbu. Ozo kita la route asphaltée Kimwenza à gauche. Monsieur Preyal concession wana ezalaki ya ye. Ye mutazai ko ya ko kabola ba jardin aveni cocotier wana. Ba cocotier wana nyonso monsieur Preyal mtalon sakia. Oh babenga ri de cocotier. Monsieur Preyal. Bandi kuna o yesu na maye ya Ntsanga. Ezali monsieur Preyal l'administrateur agronome mutazako tambola kuna nyonso e bato wana bazako futa mbongo na secteur de Baumbu. Na secteur de Baumbu. Tango mboke komi monene même matete ezako dépendre ya commune et ya zones annexes. Mboke komi monene ba yiko sala ba commune ba yiko sala commune ya Njili. Bourgmestre libosa commune Njili qui est Boniface. Qui est Boniface? En 58, hein, 56, 58. Qui est Boniface? Je peux le compter au bout des doigts. Qui est Boniface? Kuna Nangiringi, Nadendal Kasabubu Joseph, Nangiringi Diomi Gaston, na Barumbu Ntswanga Paul, na Kalamu Pinze Arthur. Bon. Bino bozana beza kama kama ya Njili be. So mingi Njili penza. Bozana beza kama Njili. Yangwana Njili esalamaki. Ola zolo babana Njili. Obotami na Njili, Jean Njili c'est salamaki. Oye bien hote. Tuyo uzamwana Njili, obotami Njili c'est salama. Ou bien oyaki koya outi Kasavubu oye kokuta déjà Njili salama. C'est que parce que yo na Njili awa usali à propos combien de temps? Njili na kili bosana Kimbangu. Obozo benga Masina. Mais vrai comme nango eza Kimbangu. Bisika chef azalaki. Alors ngai mama kulutu na ngai azaki na Kimbangu, alors on a fait des questions na Kimbangu. O bazo benga Masina na Petro Congo, c'est ça. Oh, Kimbangu na Njili eza iloko moko. Non, Kimbangu na Njili eza iloko moko, mais wana balobaka mbangu nezaka tout changu. Mais nous on parle de Njili, disons Njili qui Masina ndo lobi Kimbangu wana eza na ngambo en fait. Wana ezali mundele mutakabuli ezaka babele moko. Eza mabele moko. Kobana na Sekomaf na mayo wana ya muke Sekomaf. Oketi na fleuve. Eza mabele moko. Toujours continuer mission na biso polele Kinshasa, toujours na papa na biso coutumier. Namoni ye amedi ko expliquer biso mieux ya bandi biso na ba chef coutumier ndenge to bandela kime. To lisko to panza teke to yeba Njili komi vaste ndenge nini en fait. Voilà, Njili komi vaste ndenge nini, bata Njili bande ko vivre ndenge nini dans le bakaka dans les temps 60 à 59. Donc je crois papa aux alamiers pour nous expliquer biso bane wana makamuni ne bande ko lekana Njili bande ko fonctionner comment. Bata Njili baza ko vivre mingi na bilanga. Voilà. Ba jardin na sekuna ba bilanga côté Kimbanseke. Wana Kimbanseke yezaki kama mboka mukeka na kundi kola la armée de salut. Awa nyoto ya kizama na zama.
alors baza kosala bachasse awa baza koboma banyama awa avant okoma na Kimbanzeke bakobima na nini Njili moto akaboli yango eza babelge oui na chef Nzibu Maurice oyo azalaki chef de secteur de Matadi Mayo po ezalaki mabele na bango bato baza kokabola bayaki kokabola Njili na secrétaire na ye Makwala Nkonda Talas il a vieilli bon il a 94 ans nayaki na ye kutu sikoyo aza kuna na quartier 9 94 ans mais il vit voilà on peut avancer na pour ça na au moins kiti penza on peut avancer to konte penza kokoba na bit na biso na sur déjà bato ba ebinji déjà ninga comprendre boye ba retrouver pe conclusion venga na si émission mais le roi ezala musana na biso foto ko batina suka Njili lelo Njili ekomi munene to muna Njili ba mapango ezali lelo so to bito tala mapango na Njili na ne par exemple il y a 2000 ba pe ba ko somba ba mapango lelo na Njili na ba $50,000 ba $60,000 mais ngana kolinga papa ozongisanga na année 60 à 69 ou à 59 bato basombaki ba mapangu na bango na combien ba belge tango ba kaboli na chef coutumier na yebisi bino basengaki 100 francs voilà 100 francs 30 francs ya chef coutumier 70 francs ya l'état voilà toko le Njili ko monene Njili aza na 7 quartiers ba mataba kita iza na 7 quartiers oh bazotia ba quartier 8 quartier 9 quartier 10 non ils ont Njili te ah bon ils ont Njili te ah non bon on se retrouve dans ba quartier Njili ba quartier Njili za 7 ko ba da quartier 1 tina quartier 7 et Sili bon ba quartier 9 ba non ça ce sont des annexes d'ailleurs ezali nani gouverneur oyo nani omoni ba quartier wana ezali zones annexes tout d'abord na ba quartier wana ba bureau territorial ya zones annexes ezalaki lokola bozaki bureau ezaki na makaso wana c'est le bureau territorial lokola ba Kimbanzeke ba bureau territorial ou totiaki ba agent territorial ou parmi ces agents territorial ngape na talaki agent territorial oh lelo azobenga ba bourgmestre voilà alors en 68 tango Mobutu a epesi ordre basala ba commune découpage wana de yango mitetsali commune de Kimbanzeke, commune de Masina, commune de Kisenzo, commune de Mongafula, Makala, Selembao, ainsi de suite. C'est la zone annexe. Il y a 13 communes. Voilà. On a commune Angaba, surtout, c'est la zone annexe. Parce que tout ça, il y a un bureau, une zone territoriale. Même la Masina, tout ça, il y a une commune, tout ça, il y a une zone territoriale. Et puis, dans la zone territoriale, il y avait la police. La matete. Mais il faut travailler dans les gendarmes. Parce que toi qui menaçais Mingi, dans les policiers, il y a Congo central. Qui Congo central, nous avons dit non. Avec notre chef de territoire, Gafani Victor. Voilà. Papa obeti lisolo njisco Njili lelo ndé na lobi Njili référence à Njili penza oh po wana ya kaleza kito bi Njili ba 1999 soki 59 à 60 eza na Njili lelo c'est différent siko eloko nini penza sali Njili lelo hein qui comme Njili penza ke bat ba koma kosomba mapangu na ba cher bat ba koma ko yapa uti na commune libanda epe ko s'installer na Njili Kazinzela pote. Non papa bina mkusenzela pote linko laksa aéroport ya Njili. Na olinga penza papa o expliquer biso aéroport ya Njili. De la pote batwani comment na so passe. Tout d'abord eloko beso comprendre te yango. La ville province de Kinshasa, la ville, ce n'est plus la commune de Njili. Voilà. Non. Kasavu Bouté, Ngiringirité, tout ça non. Et ça sous la communauté. Njili eza kokende même nga moko nazoloba
La société, 20 000 hectares pour construire la nouvelle ville. Ville que pendant que vous voyez d'ici peu de temps, la commune qui m'a dit que vous allez scender en 3 communes. Suite à la population. Même Njilo, vous allez scender. Njilo, vous allez 2 communes. Suite à la population. Next, on va dire quartier 8, quartier 9, quartier 10. Non. Non. C'est ça. Voilà, merci na balandinga s'agissait pas de vidéo, merci na baboni na biso, merci na balinga Dorcas Rolls. Bat balinga émission na nga ya polele Kinshasa. OK. Voilà, na okende bat balinga émission ya polele Kinshasa. Biso émission polele Kinshasa tozwa na biso ba jeune fille te, tozwa ba jeune garçon te, tozwa ba oyo ya kala o ba kotalisa batu penza ba eskresi batu mamaka munenge etambolaka. Mais papa ba école nini oyo ya kala? Oyo bino botanga kina njili awa to na ngambu ya Masina bekol wana est-ce que lelo ezalaka kaka bekol wana bakombola ngo nini bozalaki na hôpital nini bekol ezalaki ebele oyo Marie Antoinette voilà école à lelo te ya kala bana ezalaki école de filles voilà bakola pe attention école de filles. Mais c'est quoi comme un centre handicapé, maman Antoinette. Hein, maman Mobutu, Antoinette. Vous avez une école à Sainte-Thérèse. Sainte-Thérèse, c'est une école à Kala. Vous avez une école à Mampuka. Oui, à l'armée de Sali, Mampuka. Et puis, tant que Belge, vous avez l'école Kinzwana, wana tu école Kala, Kinzwana, et puis l'école Banobotama, surtout la Yik Tango Basali, l'école Yik Nyon, c'est ça l'école Kala. Basanguna, bon, au moins la Tangwana, il y avait que catholiques, protestants dans l'armée du salut. On va dire l'école. Parce que Bakimbangis, c'est tout ça, ils ont dit que Botamistiko et Bampévan, tout ça, ce sont des histoires. Voilà, l'école les a qui est Nanjili. Papa Tanguy, je crois, différence, il y a 4 écoles ou 5 écoles sur Nalandi bien. Mais Njili Awa, est-ce que Ndeti Kolongo Anabino, Nanjili Kobimana na nini na centre ville moyen de transport ni bozaki nango ebande otambu sabino to akina ba bus ya Pipinis ba to akina ba bus ya Pipinis to akina ba bus ya Vivi to akina ba bus ya Manza Frascos la mwende ko bimisa biso et puis point de sortie kaka moko pont kaka ya maya njilo wana so e buka ni sili njili tile ba konjeba yeba kangote ata bitumasa ba buki po wana ekufi wana kokotra kana nzela nji brasserie voilà ba moyen de transport ezalaki nango mais à part ba moyen de transport bino pe natango na pe bozalaki pe ba jeune naza si vone pe kozana mo distraction moko boye okepe mo sika moko vandi olekisi pe mo air avoko tanda kunde toza penza poso to ba babisiko eza ezalaki nango ebele banganda ebele bon ye moko kiesi Boniface wana zaki na nganda toza kofandela wana ezaka mo ebele même oyo bangu banganda ezalaki ebele na Georges na quartier 3 ezali banganda ebele. Voilà, banganda ezalaki ebele na njili eza commune moko ya munene naza sur bolandi explication bien papa na biso coutumier je crois son abosanité azalaki pe député na njili non naki député na provincial hein voilà député provincial na njili na voilà na monga fula na nini ko expliquer bat poto yambi muto aza grande personnalité azalaki ancien député eza donc 2006 à
2006 na 2013. 2011 plutôt. Voilà. 2011. Ouais, c'est plaisir nangai ko yamba député à 2006 à 2013. Et ça pendant fierté nanga banda voilà, banda ko sa émission. To yamba ba musicien, to yamba ba ndenge na ndenge naza sur bomoni nga na changer moi méthode nanga émission parce que na bi tout le monde ba ko bandolandaka musique te ba to pe bazana na temps ko landa ba découverte aboy en fait. Ya ko landa skoyo. Voilà, na ji sympa di penza ba biloko boyezanga te. Donc c'est plaisir nanga penza en tout cas penza lelo na za penza ne sengo po ko yamba député za azarti. Eza Keti Lumana Aimé Monzou. Voilà, on est là toujours ya koko bakaka kosolola l'émission na biso polele Kinshasa. Ndena obati kaka tozana na commune Njili avato bima ba commune libanda. Donc Njili loko ezaki priorité tozo kontseka ko luka bancien Njili ba meka ko expliquer biso qu'est-ce qui se passe na Njili bandaki ndenge nini Njili ezaki ndenge nini. En fait l'autre fois nazaki na je crois son abo santé maître concret pour déclarer papa il faut zonga. Donc tozaka wana pona ko servir bino ba abonné na biso bino ba batu bolandaka biso tozana bana misala na bino nyonso bakato salaka. Donc nazongeli papa nanga pour deuxième fois ameka ko expliquer biso Njili penza. Bon Njili penza na osenga na 24 ans panzelanga penza plateau na papa. Mbote papa. Mbote maman. Voilà, tozo ota la caméra nasi bat ba ota la ba moni oza deuxième fois nga na zo na plateau nanga. Donc dès na plateau nanga ezaka mingi eza saison na lobelaki na sona bo santé na 13. Donc eza penza sujet mon côté, ça na moins différence. Mais sur même émission polele Kinshasa. Donc na lingi na kosengo na papa meka ko expliquer bateau ba ota la biso pour bana Njili bele basengi na ba mikolo ya kala ba meka ko expliquer biso Njili c'était comment Njili fonctionnera ndenge nini. Ah bon, Njili nga komaki vraiment comme habitant Njili na 58 na 60 1960. Na yaki na sabe école primaire na ngai na quartier 6 na laïque. Na silisi na laïque, je suis allé na tena à Lemba. Na tena Lemba to silisi jusqu'en 3e. Il fallait baninga musuba kena na tena Kalina na tena Ngiringiri comme enseignant. Biso nga na sac scientifique, batindi biso na tena Kalina à cette époque. Aujourd'hui la tena de la Gombe. Alors Njili, à ma connaissance, c'était une entité communale à cette époque. Quand je suis arrivé, c'était une commune bien située. D'ailleurs, quand j'ai quitté Matongé pour Njili, j'avais peur à cette époque-là. Parce que à cette époque-là, on disait que Njili, c'était des bandits. Njili, c'était tout ça, tout ça. On avait une dégradation par rapport à la commune Moussous. Quand vous quittez Njili, vous allez à l'extérieur. C'est un petit voyou. Entre-temps, il y avait des intellectuels. S'affronter dans Bana. Imaginez, Athénée, ce n'était pas permis n'importe qui qui a fait études. A quitté ipso facto Njili pour que nous savions études. Tout ça qui n'a pas Mingi aujourd'hui qui sont de grands responsables. Ayebinga, Toyeba, ce sont des amis. Mais Mingi Pebakoufi, c'est lui que je retiens souvent, qui est en vie jusqu'ici, c'est le docteur Matousila. Matousila. Alors c'est ami de promotion, promotion Autobandi, jusqu'à Nathéné, il avait la force, encadré bien efficacement, il a fait l'université, a commencé médecin, la radiologie, et aujourd'hui il est ce qu'il est. Bon. Mais Njili, à ses débuts, création de la curiosité, Njili c'était parmi les zones annexes à cette époque. Zones annexes. Zones annexes, et Bandaki Njili, Kimbanse, Massina, tout ce Mbinza, Lemba, consort là. Même
un peu na Mongalema, dans les côté de Mongalema. C'était des zones annexes. Dans une ville de Kinshasa, qui n'a même mise sur la commune Wanate. Mais le Belge a dit que la commune Moko Mbinza. Parce que le Belge voulait avoir le climat, un climat sain, dans un milieu Moko très bien. Alors, ils ont choisi la cité de Mbinza. Et comment qui annexé à Léopoldville. Et c'était d'ailleurs, grâce à l'arrivée de grâce à Stanley, à s'installer là-bas, comment Mont Stanley, dans le temps on l'appelait Mont Stanley, c'était pour le Stanley. Et à côté, il y avait Ketambo. Ketambo qui était la première commune, il y a une ville de Kinshasa. Avant toutes les communes, c'était Kitambo. Bon, puisque là c'est ailleurs, mais Njili. Là c'est l'autre commune. Puis ce penza d'émission, toujours de la mingi Njili penza. Donc mingi Njili. Comme tel, les gens, les bandas qui semblent-ils dans 51-52. Voilà. 51-52, ndé autorité à la ville, bamona qui non. Bato comme qui mingi na Kasavubu, comme qui mingi na Ngiringiri, commune Mususu, mais il y avait un afflux de gens. Il fallait décentraliser Bato. Batia bango na commune Mususu pour espace vital à la malam. C'est ainsi que demanda que ceux qui aux années bana mi balé, on est en train de distribuer les parcelles Nanjili, Mayanjili. Mayanjil Oyo. Ce qu'on dépasse en gros, bandi ko distribuer parcelle jusqu'à un niveau limite à Kala. Quartier 4, quartier 5. Qui na quartier 6. Bandi ko distribuer parcelle moyennant paiement il y a quelque chose. Cette vague a mené beaucoup de gens à choisir Njili comme cité Yassika. Batbayaki na bango ils ont habité Njili après 54 neto banomo na Njili ba construction qui toke bandiko ko ya bato bandiko aux écoles bandiko ya ba moyens de transport et commis na commune Njili notamment babis à Pipinis mais biso quand je suis arrivé à Njili j'ai trouvé babis oyo babengaka fula Sainte-Thérèse actuellement est qui centre d'arrivée était Yangil comme de départ. Centre de départ comme d'arrivée c'est dans le quartier 5 ans. Na Bango. Vous voyez un peu là autour de Bango. Il y a un rond-point. Bisnyo c'est fula tous Zulango à partir à Wana. Mais avec le temps, moi qui c'est loin ils se sont installés dans Sainte-Thérèse actuelle. Ils va céder le terrain à Bangomke, commis point d'arrivée et de départ il y a fula na bus nyosu oyo ya Njili. Fula yango ne bando bimisabinyo po bobima libanda Njili. Fula mais nani ayaki pe ko installer OTCZ. TSL, transport en commun de Léopoldville et comment qui au TCZ. Alors, c'est grandir, bus et bando il y a moyen de transport pendant 60 jusqu'à 65. C'était un peu difficile, hein. Je vous assure que c'était difficile. Bus c'est vraiment mingité. Il y avait beaucoup d'accidents, surtout à Fula. Et accidents zaki mingi bato kufa trop. Bon, quand Mobutu est arrivé, je me souviens, pour Nato Longo Awa, Kokena Tene à Lemba, nous prenions un bus qu'on appelle 25 à cette époque, numéro 25. Longo Awa, mais il faut que je me dise que bus on allait tout qui banamike. Disons 61, 62, 63. C'était un bus exécuté. Alors c'était difficile pour nous longo au Kenjil. Batu bazaki kaka
bien bato à l'État. Bato à l'État, parce que na bus na bango OTCZ, ya moulaye, parce que bango kokene musala comme retour. Et nous, pour les études à l'Athénée, tout ça que bus moko ezako biso bana collège, bana Saint Raphaël Pelsousou na Sainte-Anne. Tout ça que bus na biso Sainte-Anne avec collège Albert, actuellement Boboto. Et bus les uns à 6 heures, les autres c'était le même bus qui faisait banane. Mais biso tout ça qui Athénée, nous avions des bus scolaires qui nous ramenaient jusqu'au niveau il y a classe Nabiso. Bon, l'école que moi j'ai connu à cette époque quand je suis arrivé en Gilles, il y avait un Saint-Gérard dans le quartier 2, quartier 1 plutôt. École laïque dans le quartier 2, l'armée du salut dans le quartier 2, le Soussou, Mampuka, dans le quartier A, on a Sainte-Thérèse. Bon, mais l'école primaire, hein, où il y a l'école Maman Mobutu, c'était l'école Wana. Alors, ils ont installé le quartier 4, hein, dans le quartier 6, c'était les écoles laïques. Le reste, on a missionné dans le quartier 3. Quartier 3, on a missionné. Là, j'ai vécu ça. Au moins, les écoles. Mais les grandes écoles comme telles, et puis, l'école, au niveau technique, il y avait une école très bien bâtie. Ah, on a une pomme. Au moins, on a une pomme, hein. C'était l'école technique meilleure, à part peut-être l'école de Sainte-Marie. Une des meilleures écoles techniques, on a quartier 7, école comme Itinjili, tout ça, mais école vraiment technique, c'est Oyanjili. Dans bâtiment, quand vous arrivez, le bâtiment. Voilà, on est là, tous continuer à kokoba na ba question na biso. Tous continuer kokoba na ba question na biso ni là na bana tous luka penza bato ba ebinjili penza mie na za sur bino bato ba otala émission bo za la deux cité parce que on a bien expliqué. Voilà, on a bien expliqué makambu ndenge njili bande ko fonctionner. Mais papa, est-ce que Nanjila il y avait des hôpitaux bah bande ko zo traitement ndenge vers années 60? Ah bon. Le seul hôpital c'était au quartier 7. Au Monagana. Quel hôpital? Hôpital de référence à quartier 7. Campus. Hein? À Derogue Batunaï, c'est l'hôpital Moko na quartier 7. Cet hôpital était il y a une université à quartier, il y a Kinshasa, Moutaya ko sala c'est hôpital pour servir quand même la masse Yanjili. C'était le premier hôpital. Comme hôpital de référence à Njili, la quartier 7. C'était peut-être l'armée du Sahel. Kalamingi peut-être a sali un hôpital ici au quartier 6. À ma connaissance, il n'y avait pas de grands hôpitaux. Hein. Et le grand hôpital qui est arrivé, ce sont des Chinois actuellement. Au Boromon, hein. Mais les restes, les centres de même dans le quartier 2, dans le quartier 2, il y a Armée de Salut. Il y avait un centre hospitalier. Un centre hospitalier. Bon, genre dispensaire, quoi. Mais on acceptait les gens, les malades là-bas. Voilà, merci. Nous avons la deuxième fois que papa na plateau, nous avons polele Kinshasa. Donc, dès que tu as commune par commune, tu as des priorité, tu as Masina, tu as Matete, tu as Kende Penza, pour nous bayo ya kala Penza ba histoire. Donc, merci na bato nyoso balanda kinga, merci na babone na biso, merci à Willy Moucheni Kodamboka, merci à Choisi Matata Arme Céleste, ça ya Willy Moucheni, babielo ko ezate Penza. Donc bato nazo boa kana nde bango nde basara Dorcas Rose Poza la babi Nicoletta Ben, moi si ya dollar. Bambote siko za babi Mamelodi madame Mapoto, bambote siko babi Trisha Lemba, moi sa mwindu na
na kati à Paris quoi, précisément à Lyon. Babi leur a composé autrement dit la diva congolaise. Bon s'abonner massivement à la chaîne Oyo. Babi Kashogi Trésor ba voiture rebelle, motema ya d'olive njuzi pembele na Japon. Merci na bato nyonso babi Yasmine Kuba bambote siko zali babi Sandrine Ndjibu. Maman Ixil Kuba. Merci beaucoup mon caméraman 24 babi mukeme costaud na kati do babi yesoka telemi boye mukongo wana ngaku na olemba me ya olemba te. Donc merci na bio nyonso bolanda ki bozo lande mission na bino polele. Merci na bato nyonso bozo tikela biso ba message. On est là pour vous servir na iloko nyonso bo senga biso biso tozara bala misala ya peuple pona ko panzela batu penza teke na za teke na biso ya lelo esuki awa.